à poste téléviseur Nabilo pour présenter info lingala journal peuple mbote Nabilo nyonso na lombango to fongola ya mercredi 28 mai 2025 pour la côté Samuel chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayamba qui mardi 27 mai na cité ya Union africaine ambassadeur ya Russie na République démocratique du Congo Karl Tshikaj elongo balobelaki pona oyo etali renforcement ya coopération entre RDC na Russie kaka le même mardi wana boba que chef de l'État ayamba qui peut délégation ya assemblée parlementaire francophone na cadre ya mission de bons offices na pona ko contribuer na kimia awa na République démocratique du Congo to poursuivre édition na biso na ngambo ya Sénat pona ko Sabino que sous présidence ya honorable Jean-Michel Samuel Konde Kenge ba sénateur ba voté qui mardi 27 mai na plénière appel nominal pe son débat ya ba loi importante bolonda ba détail. Sur 109 sénateurs, 76 ne bazwa qui part na vote oyo, 74 ba vota qui PS2 ba s'abstena qui première loi ezako autorisé ratification ya République démocratique du Congo na convention pour na enseignement technique et professionnel oyo ezalaka signé na Paris le 9 décembre 1989 loi ya mibale etali ba principes fondamentaux relatifs na culture pe na ba art na République démocratique du Congo ba projet ya loi oyo ezalaki soumis na seconde lecture ya chambre basse ba projet mosusu ba ko soumettre ngo na approbation ya assemblée plénière oyo ezali reporté pour la semaine prochaine wana ezalaki annonce oyo président ya Sénat Jean-Michel Samuel Konde Kenge asalaki na 12e séance plénière oyo ministre Marc Ekila a présenté qui ordonnance loi numéro 25/26 oyo ezo souligner que convention oyo ezali ko viser pour na ko renforcer coopération internationale na domaine ya enseignement technique et professionnel kuna atie en avant rôle na ye ya ko maintenir kimia entre ba état na ngambo na yepe Yolande Elebe ministre ya culture ye à défendre ordonnance loi numéro 25/030 oyo ezali ko préciser que ezo répondre na ba normes internationales na ko valorisaka identité culturelle ya République démocratique du Congo kuna assistaki pona importance na cadre législatif oyo eko faciliter bon fonctionnement ya secteur culturel après ba exposé ya ba motif quelques sénateurs ba proposer qui ba motion d'ordre selon article 129 ya constitution honorable Mpanda appelé qui pona ko voter na lombango na oyo etali ratification oyo a estimé que déjà ba discuter ki yango na commission na revanche honorable Lingepo ye a s'opposer na motion oyo pona kosuki sa président ya Sénat a annoncé que ba assise oyo etali mission ya bons offices ya APFP ba président ya ba parlement francophone d'Afrique ezali concentré pour na situation ya ba conflit na est. La mission na ville ya Chikapa, premier ministre Judith Suminwa a visité qui mardi 27 mai ba site stratégique ebele kuna na Chikapa Nathalie Kela Kapenda héritier Mapinde. Na mission de travail na ville ya Chikapa, chef-lieu à province ya Kasai, premier ministre Judith Suminwa a effectué qui mardi 27 mai 2025 visite et inspection na ba site ebele, ba site stratégique oyo est un impact direct ya vie quotidienne ya ba habitants ya Chikapa a s'engager qui pour relancer développement ya province oyo peut ko proposer ba solution moko concrète na mission na Judith Suminwa a parcourir qui ville ya Chikapa pour na ko inspecter mingi pont Luange hôpital général de référence ya Chikapa misala ya réhabilitation ya route Likasi pe ya zone de santé ya Kanzala ba travaux ya route Chikapa Kamako ba tête ya ba érosion ya site Sokajik pe lisusu chantier ya siège ya assemblée provinciale ya Kasai ezali bongo première visite ya Judith Suminwa na ville ya Chikapa depuis nomination na ye et pas ya chef de l'État na tête ya gouvernement aux environs ya 13h30 premier ministre a komaki na site ya pont Luange na 119 km ya Chikapa infrastructure cruciale oyo ezali ko relier ba province ya Kasai pe ya Kwilu lelo ezali menacé na ba inondation
oyo ezali causé na inondation ya rivière Tobi. Na écoute l'inquiétude de la population a évalué ba dégâts nyonso pe a promettre qu'œuvrer pour na ba solution moko durable pe ko préserver liaison vitale pour na désenclavement ya région. Bon Luange etongamaki na mir ya soutènement pe lelo ezali bongo bazali ko envisager renforcement lelo ba mir oyo ezali emporté esengeli ko mobiliser ba financement pour na ko consolider pe pont oyo ezali ko zanga maintenance. Boye situation oyo ezali bongo bato bazali komona yango ekomi na mboka na biso ezali temps ya ko agir sinon tokoki ko perdre bato ebele. Boye batalisi ba effort oyo gouvernement azali kosala elongo na OVD pour na ko contenir érosion oyo ndenge chef ya gouvernement atalisi insiste mingi na importance ya ko garantir continuité ya misala pe a s'engager pour na ko assurer disponibilité ya financement oyo elongo bani. Premier ministre a visité ki hôpital général ya référence ya Chikapa ya zone de santé ya Kanzala pe a constaté que ba difficulté ebele ezali awa mingi ba équipement spécialisé ezali te pe ba problème ya makambo etali ba salaire na bango. Chef ya gouvernement alobi a visité ba structure sanitaire problème ezali awa ezali pe lisusu na RN1 source ya ba accident ebele pe ba hôpitaux ebele ezali occupé te po na kosunga population mingi na likambo etali scanner pe ba spécialiste elongo wana bazali te ba situation oyo nyonso ezalaki bongo discuter. Premier ministre a promettre kotala makambo etali rémunération ba médecin ba infirmier ba fonctionnaire pe bango nyonso bakozala mécanisé gratuité ya maternité na cadre ya couverture ya santé universelle yango pe ezali na ebandeli esengeli ko résoudre makambo etali ba défi hospitalier alobi akwa aborder ba question oyo elongo na ba ministre oyo bazali concerné. Judith Suminwa a visité ki pe misala oyo ezali kosalema pour na lutter contre érosion ba tête érosion ya site Sokajik pe lisusu ezali ko bebisa ba habitation ebele grâce à l'intervention ya premier ministre Judith Suminwa nde financement ezalaki débloqué pour na ko maîtriser danger oyo misala OVD azali kosala ezali ko kende liboso inspecteur ki pe chantier ya route Chikapa Kamako pe route Likasi oyo ezali bongo réalisé na cadre ya projet Tulejelu pe a s'engager pour na kolanda exécution nango ya ndenge ya malamu a visiter ki pe chantier oyo bazali kotonga siège ya assemblée ya province ya Kasai. Premier ministre a rappelé engagement na ye ya ko faire fonctionner l'état pour na impulsion ya chef de l'état malgré ba défi ebele bosimba ke guerre oyo ezana est ya mboka ezali ko réduire mingi likambo etali budget. Na conseil des ministres oyo euti kosalema ya suka ba adopter projet ya loi de finances rectificative oyo ekopesama na assemblée nationale boye toza na perte ya 1,7% ya budget na biso oyo ezalaki bongo na hausse pour la défense sécuritaire esengeli koluka équilibre entre sécurité développement ya mboka et continuer ko fonctionner bosimba ke Judith Suminwa akotika Chikapa mercredi 28 mai pour na kozonga na ville ya Kinshasa pe kokoba fonctionnement ya ba institution tope ya gouvernement. Vice-premier ministre pe ministre ya économie professeur Daniel Mukoko Samba akani komema contribution ya gouvernement central pona oyo etali bongo ko bongisa ville ya Kinshasa talatina ya séance de travail azalaki na yango mardi 27 mai elongo na ville ya Kinshasa et pa wapi ezalaki bon représenté et pa ya ministre provincial Jésus Noël Tcheke Fabus Lundombi azalaki kuna na compte info lingala. Parmi les raisons oyo ezali kolongola na ville ya Kinshasa, image ya ville moderne esengeli koyeba absence ya politique moko efficace ya gestion ya ba déchets oyo ezali produit et pas ya ba commerçant topé ba teki na secteur informel oyo bazali ko exercer na espace public pe ba espace oyo ezali bongo na milieu urbain. Vice premier ministre pe ministre ya économie nationale professeur Daniel Mukoko Samba alingi comme ma contribution ya gouvernement central na
processus oyo pona kobongisa ville ya Kinshasa mingi pe espace public oyo ezwami na capitale ya République démocratique du Congo miroir boye datina wana séance de travail esalemaki mokolo ya mardi 27 mai 2025 yango ezalaki mingi pona kosala présentation ya projet relatif na identification ya activité informelle na ba principaux axes pe ya ba pôle oyo ezali bongo na ville ya Kinshasa na bit ya koélaborer plan moko ya aménagement spécifique pe ya ba zone commerciale boye bosimba ke hôtel de ville ya Kinshasa pe azalaki représenté et pa ya ministre provincial en charge ya plan budget emploi pe tourisme Jésus Noël Shekezola bosimba ke vice premier ministre pe ministre économie nationale professeur Daniel Mukoko Samba na phase expérimentale ya projet oyo ezali ko viser 4 sites 4 na yango Kintambo magasin rond-point Uleri couloir Kimbuta pe place oyo babengi place des évolués na commune ya Gombe ba site oyo soki ekomi embelli et kotiama na disposition ya ba commerçant ya secteur informel après kozala identifié pe formalisé projet oyo ezali prévu et kotiama en œuvre na délai moko ya mokuse yango e yambamaki na ndenge ya malamu et pa ya gouvernement provincial na nzela ya Jésus Noël Sheke oyo asaliwaki réponse ya gouvernement central liboso ya problématique na makambo etali restauration ya paysage urbain. Son Excellence, Monsieur le Vice-Premier Ministre, Ministre de l'Économie nationale, qui porte aujourd'hui une initiative du gouvernement central qui vise à participer à la formalisation de l'économie informelle d'une part, mais à contribuer également au développement et à l'équilibre du paysage urbain, quitte à voir comment intégrer la multitude ou les millions de compatriotes qui exercent les activités économiques à travers nos rues, nos avenues et autres qui s'incrustent dans le décor urbain, comment mettre une dynamique en place qui équilibre à la fois les activités économiques, la beauté du paysage urbain et l'environnement dans son ensemble. Pour réussir processus oyo ya kobongisa ville ya Kinshasa tope ko embellir ba site oyo na nzela ya formalisation ya économie informelle ministère ya économie nationale ye akosapuye mingi na expertise locale na ko sollicitaka concours ya ba étudiants pe na ba filière nyonso lokola architecture ya académie des beaux-arts. Honorable Maotwene Elia Selembao a quitté na terrain na cadre ya visite d'inspection pour na kota la problème ya ba érosion kuna na Selembao boyeba ke azalaki mo côté azalaki accompagné na ba conseiller communaux ya Selembao Christian Kangebeni héritier Mapindem. Honorable Maotwene Elia commune ya Selembao oyo bana nyonso ya Selembao babengaka les responsables akitaki mokolo ya mardi 27 mai 2025 na commune ya Selembao pour na kosala visite d'inspection kotala ba problème nini na likambo etali érosion et ezali kotungisa bana ya commune ya Selembao akendaki ye mokote akendaki pena ba conseiller communaux ya commune ya Selembao oyo ba accompagnaki ye bazalaki conduit na président ya conseil communal ya Selembao Pepe Kimboudi, honorable Maotwene, les responsables, et longo na ba conseiller communaux, ba koteki na entrée camping, ba keti na kondolo, nsele, parlement, ba kendaki bisika na bisika, mingi vraiment, visite na bango, ba kendaki na deux quartiers ya commune ya Selembao, lokola, quartier Kingu, pe quartier Mbala, constat ezali vraiment amer, population azali konyo kwama, na likambo etali érosion, honorable Maotwene, les responsables. Mutumokote azangi koyeba, que la commune à Selembao ezali na 76 érosion oyo toandi ko chila ko makelele utakala et population va continuer ko espérer que gouvernement ka mdana ba kokia ko sala quelque chose biso ba député tozaka ka ba simple ba lobeli député moko ta ko kosa biso ke akoya asisa érosion oyo na moyen nini akozala mutu alukuta biso toyebisi bino bozala kimia bobatela kimia tozo continuer ko plaider pour na kana bino aki les droits pour misala e banda et puis bozwa vaccine na bino facile ba ndako ese kendaki tozo compatir na ba famille ba perdre bandako na bango ya ko yebisa bango en tout cas eza situation mo naturelle et indépendant à volonté na biso ni à gouvernement mais ça ba biloko mo naturel et tozo singa pe na gouvernement à la longue à quoi songer
na aménagement territoire, c'est-à-dire qu'on prévoir un niveau dans chaque quartier, dans chaque avenue, où il faut canaliser ba mai pour que mai et qui n'a qu'un des autres été qu'on crée ba tête érosion to ba érosion de tozomona awa. Bosimba ke ba notable ya commune ya Selembao bango pi bazanga kite ko pesa point de vue na bango. Ozui visite ya honorable Maontwene na kati na biso, toza sika liboso ya collecteur oyo ba chinois ba salaka. Collecteur oyo e rendre biso ba dégâts moko énorme à tel point que banda kuna biso nyonso e bebi batu musu baza sino banda kote ba si ba déplacer. Ndako musu eza na kati ya mai. Na boye to sengi na honorable tango kokende rapport kokende pa ba chinois ba salaki collecteur oyo ya CREC 7 ba ya ko revoir travail na bango ba salaki ndenge ba salaki canalisation ezali mabe ba orientango na sens ya C ba continuer misana na bango e koma tina suka po ete biso to koma na situation ya malamu nyonso wana ezalaki bongo na cadre ya enquête pour na makambo etali inondation et pai wapi honorable Maontwene azali moko ya ba responsable kuna na commission enquête ya assemblée provinciale ya ville ya Kinshasa le centre na commune ya Selembao et sepelaki population na ndenge ya kosakana te balobi bazalaka toujours na raison ya kovoter honorable Maontwene lokola molobeli na bango. Dans Selema, parce que le complexe scolaire Mama Pemba école ya fondation Nerombungu ba fêta ki 10e anniversaire na yango samedi 24 mai kuna elongo na milulu minene ya kafu erti mapinde miladina ndo bapesi no détail. Ndenge kaka ezalaki prévu, complexe scolaire Mama Pemba, école ya fondation Nerombungu et fêtaki 10e anniversaire na yango samedi 24 mai. Ezalaki devant ba invité ya ndenge na ndenge ba yaki pona ko honorer complexe scolaire Mama Pemba et longona initiateur na yango honorable Nerombungu Fumwabanga Moyo. École oyo ezali ko sala fierté ya ensemble ya ville ya Kinshasa pe ya République démocratique du Congo mobimba. Bo simba kenyonso ebanda qui na culte d'action de grâce et pas wapi basali na nzambe liboso ba élève ba personnel nyonso ya complexe scolaire Mama Pemba pe ba invité ba kumisa ki nzambe na makambo minene oyo ye asali na ndenge abateli complexe scolaire Mama Pemba et longona initiateur na yango ezalaki moko lelo e komi pe na complexe scolaire Mama Pemba de item Mama Pemba yango pe ebotami nyonso kaka pona encadrement ya bilenge bo simba ke e pa wapi Yami Balé ezalaki bongo parti culturel yemoko honorable Nerombungu initiateur ya complexe scolaire Mama Pemba akomaki wana ba démonstration ya ndenge na ndenge esalemaki epai wapi ba élève balakisaki niveau ya formation oyo ezali kopesama na complexe scolaire Mama Pemba boye yemoko initiateur honorable Nerombungu azwaki pe maloba na discours na ye a remerciaki nzambe oyo atiaka liboso na makambo na ye nyonso elongo na bato nyonso na ndenge ba contribuer d'une manière ou d'une autre pour na exploit ma kasipe ya kitoko et salema na complexe scolaire Mama Pemba pendant 10 ans hommage ya makasi et pesamaki et pa ya mama moboti na ye Mama Pemba oyo kombo na ye et pesama na école po na kokanisaka ye tango nyonso na ndenge abota honorable Nerombungu Fumwabanga Moyo azanga ki pete ko présenter ba invité nyonso ba invité de marque oyo ba répondaki qui présent na milulu oyo abosana ki te pa membre ya famille na ye ba personnel nyonso ya Mama Pemba pe bato ya ndenge na ndenge boye sur place ba personnel ya complexe scolaire Mama Pemba ba yaki pe na ba cadeau ya ndenge na ndenge kaka bino moko bozali komona po na koloba merci honorable Nerombungu na ndenge otonga eloko monene boye ezali po na encadrement ya bilenge olieba kendaka bisika na bisika kasi bazali ko uta bisika nyonso na ville ya Kinshasa bazali koya kotanga awa bisika oyo ezali vraiment bisika moko ya qualité honorable Nerombungu azalaki marqué na geste oyo ba personnel ya école na ye basalaki po na ye bongo na sima ezalaki bongo visite guidée et pa wapi ba invité nyonso ya honorable Nerombungu ba yaki na milulu ba kendaki ko visiter ba bâtiment kitoko ba atelier ba laboratoire pe biloko ya ndenge na ndenge oyo ezali kosala ke formation kitoko et pesama na
complexe scolaire Mama Pemba yango honorable Nerombungu azali kotalisa ke lobi président Kasavubu akobima awa président Mobutu Musée Laurent Désiré Kabila Joseph Kabila pe président Fatou Beton ya lobby bakouta na complexe scolaire Mama Pemba bongo na sima ya visite guidée ba invité nyonso bazalaki wana bazalaki vraiment impressionné na investissement oyo honorable Nerombungu asali na commune ya Kisenso district ya Moamba na ville ya Kinshasa na sepeli mingi andenge mokondi son excellence Nerombungu akalisi azoyaki makanisi mpona lotia kombo ya klasi oyo na kombo na ngai nazali na esengo makasi nazali na esengo mingi po klasi oyo bana bayaka oyekola kombo na ngai esangamani na place wana na place bana bazali koya mpona baprepare avenir na biso ezali kosala ngai esongo makasi. Merci. C'est la 10e anniversaire de l'école en coïncidence anniversaire en gros au lieu à Balaxi Bisso salle oya kelasi ezali omema kombo ya koko na biso ezalaki pasteur protestant et akufaki na après mission. Alors le fait que tout le monde wana epesi biso enseignement etolingi bana nyonso oyo baza koleka na place oyo na sale oyo bazala parole bazala malamu na sepeli mingi toza bana ya Moamba na oloba wa en tant que Meseumba na sepeli makasi na investissement honorable Nerombungu asali aza neve na ngai eyebani mais investissement oyo eza talo mingi soki bakobatela yango mpo elancer développement ya Kisenso na ya Moamba Mobimba 5 ans eza ebele bakokama Moamba bakokamwa Kisenso mpo na développement ya à partir ekolo esengo makasi parce que toye awa pona 10 ans boye kaka na même occasion bafongolaki mpe dessin ya kitoko oyo badessine honorable Nerombungu pona kolakisa ke awa complexe scolaire Mama Pemba ezali kokola se kokola item Mama Pemba pe complexe scolaire Mama Pemba de kalate ezali kofungola ba porte na yango mingi penza na mois ya septembre bo simba pe boyeba ke complexe scolaire Mama Pemba na 10 ans ya pamba l'exploit est belé et salimi enseignement pe encadrement moko ya kitoko formation ya qualité fête et les cas qui vraiment kitoko bana commune ya Kisenso ba yambaki batu ba utaki bisika na bisika ya boye tokoloba lisusu nini honorable Nerombungu oye complexe scolaire Mama Pemba oye kende se liboso misala kitoko ezali komonana. Population afandi na commune ya Bumbu na quartier Ubangi bazolela ndenge baza victime na batracasserie ya ndenge na ndenge héritier mapindemi Alain Luzayadio. Population avandi mingi na commune ya Makala pe na commune ya Selembao population azana frontière de part et d'autre bazali commune la likambo itali insécurité pona bango balobi ba FRDC bango bazali kouta mingi na quartier babengi Mabulu na commune ya Makala bango bazali kokatisa na ngambo ya commune ya Bumbu mingi penza na quartier Ubangi epai wapi bazali kokanga ba jeune garçon bikangela soki kaka ba munyo na mwa lock tobe ba munyo suspect na mbala moko batio maboko bazali kokatisa yo ngambu ya commune ya Selembao population ya Makala balimbi pe bazali komilela lokola ndeko oyo bomoni bango bakangaki ye pona komema na ngambu ya Selembao kasi population ya Makala batelemaki babundi bapotani elongo na ba FRDC nde batiki ye après avoir kobeta ye bafimbu boyo ka population ndenge azali ko expliquer aye vers ba 22h pona ko tika moto na souciat atiki moto na souciat bo ba souciat na biso za kaka tika moto eza pona batu te atiki moto na souciat ko tika atiki moto ko kita zo kita akuta na ba FARDC ba uti kuna soki na kilemba kuna pena ba ye ba koti boy mwana za ko expliquer ba mo ba boy ba kangie ba kenaye tinde to ko bimisa ye non c'est na l'état musali za malamu
ngai ebita mso to banei kokola soki soda kangi yo ou bien azui yo akende kotiko tina porta ndako mais lelo na msala ki soda soka moni soda banda mba basoda bazotindela biso mpo babatela population bakomi koniokola biso toyebi te toboma bana nyonso ya mibali mpo totikala basi na mboko tozoyeba te kanga moto aza na infraction eza normal mais lelo ekomi moto osala eloko te osala soka kotika mwana mobali beko bakangi yo soki okuti mwana mobali beko bakangi yo basoda makala bakoma kuta ti makala bazokata frontière babanda kokota ntina bumbu nayebi te mboka yango eza mibeko ezali bi eza te lobi na oti mosala na ozonga koti moto na kweme basoda bauta makala kuna kilwangu bakale ngai bamenase nga bakelanga suza babetinga tande babetinga bafili moni basali ngai babauta makala basala badeso moni basali ngai tokomprendre bango te batikaki kuna makala bakoma kota bumba baya basala bakakase bakangi bana ebele na mafuta bakela bakuna osengani ya leta nasenga leta sa mosala na ye bakabatika bango frontière baso bauta makala bumbu ya bumbu. La reporter ya info lingala journal ya peuple ba beta qui tourne na quartier pour Lumbangu kuna na selemba pa ba mutali simino ndenge mama moko azako kalinga bikedi ezoko sala succès na ndenge ya mukete Alain Luzayadio. Kambo ya Kodebrie oyo na ville ya Kinshasa bakino babengaka yango kalai ngangu kalai technique ezali kaka kozana misolo tope capital ebelete kasi ezali kaka mutu ya mutu esengeli ebouger pona koluka eloko nini kolia tope kolesa bana boyoka awa toza na quartier Pululumbambu na commune ya Selembao botala mama oyo atekaka nini ezali bongo bikedi akalingaka bikedi awa na direction ya Kingotolo mingi penza na avenue Malungani boye population ba yaka ebele surtout ba na classe bazali kosomba bikedi ya kokalinga awa ezali na yango ebele azali kosomba yango esika moko te kaka bikedi na ya sombaki pona kolesa bana fufu azali pe koteka yango azali pe koza misolo population ya ville ya Kinshasa ba bosani te elengi ya bikedi ya kokalinga bazali vraiment nostalgique batondela ka mama oyo boyoka ndenge bazali ko expliquer Bagara ke fufu eza ko mata me bikedi na teka un moins cher yo mon ke bana batondela ka ye makasi boy fufu eza ko mata makasi mais atika bikedi ne pa moins cher do sunga biso pa pona bana classe koto do pas moyen c'est bana préfère o legi kedi yo bana préfère o legi kedi na ye makasi ba préfère non pas makasi ne spaghetti na sala na mo loso ne wana za na mo cantine na mo blona mike oyo atuka pene sunga. Mama oyo azwaka misolo na ye kaka na bikedi ya kokalinga capital na ye yango wana alesa kape libota na ye boye eloko ya koluka mosika ezali te kaka oyo za na yango nzambe akoki pe kopambola yo lokola mama oyo. Bafongola ki déjà milulu na bango ya délivrance kuna mokolo plutôt mokolo ya lundi 26 mai ezali bongo na église de le Rocher frappé oyo kamama kepa ya pasteur Medan Kankolongo boye bake milulu kitoko oyo clôture nango ekosalema mokolo ya dimanche 1er juin église le Rocher frappé ezali bongo na avenue Momboyo numéro 41 na commune ya Kasavubu grâce poba Nathalie Kaila ba pesi bino ba détail. La délivrance des odeurs de réclamation familiale nde ezali mobange na thème ya séminaire ya une semaine oyo efungwamaki déjà kuna na église de le Rocher frappé assemblée centrale oyo ekambamaka epai ya apôtre Medan Kankolongo Kalala David epai wapi bobengami bana na nzambe nyonso koya ko assister na mobange na séminaire oyo sur la délivrance epai wapi bazali ko bonde la makasi pona mabota na bino ndeko papa ndeko mama elenge mosi elenge mobali yo moto moinisata na latisa yo bilamba ya mabe bavoile ya mwindu bakokoma kobimisa basolo ya kimpuka nzela nyonso za kotambola bamonaka yo te yaka na séminaire oyo epai wapi mabondeli ezali ya kafukafu botuna nini yango ebandaki déjà depuis lundi 26 mai pe clôture nango ekosalema mokolo ya dimanche 1er juin boye bake na semaine ezali kobanda de 16h à 20h pe dimanche bakozala na culte spécial oyo ekobanda de 7h à 11h bana na nzambe boya ebele na temple de l'église le Rocher frappé oyo ezwami na avenue Momboyo numéro 41 na commune ya Kasavubu nzambe azali komi monisama na ndenge ya kosakana te.
Protiva pesa poto ya qualité équipé H2 à la mukolo to mona bino so bosengeli plutôt comme la yango grâce pour bas Stéphane Skande ba pesi plus de détails. Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna aye bakate tirero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boye. Olesaka ye nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap poto kitoko pona ba bébé pro. Mama soma ye. Mwana na ngai depuis abanda kolia akoli boye. Aliaka kaka Protivap. Protivap. Protéine, vitamine, énergie. Azama yele na classe abelaka te alimbaka te. Ba maman, félicitations na bokoneri bana. Protivap, facile à digérer et nourrissant. Ezana, protéines, vitamines et énergie. Hey, bébé na yo kitoko ninyo esaka. Ba ba ingaka ngo, santé kitoko nzoto makasi. Matemi disa, mama letsa mwana. Sukana mbimbi, oye sukana mbimbi. Makusa. Protivap, pour bébé pro. Produit par Chris SARL. Tozana communiqué moko awa ya Metelsat par rapport ya ebandeli ya saison sèche na ville province ya Kinshasa. Agence nationale de météorologie et de télédétection par satellite Metelsat na mokuse azali koyebisa na public nyonso ke date moyenne oyo ezali prévu pona ebandeli ya saison sèche tope eleko ya elanga na ville province ya Kinshasa ezali bongo le 25 mai 2025 na marge moko ya dispersion ya plus ou moins 7 jours ba date extrême oyo etalisami pona effectivité ya saison oyo ezali ko se situer entre le 18 mai pona marge inférieure pe le 2 juin soki to connaître mois retard. Boye tendance pour na saison sèche topé saison ya ilanga ekozala bongo na poussière makasi pe ekozala humide malili ekozala makasi na tina wana Metelsat azali koyebisa na public nyonso esengeli bazo ba précaution oyo elongobani pour na komibatela contre état climatique oyo na période ekozala caractérisée na baisse ya température, c'est-à-dire température ekozala ya kokita makasi pe tokomona ba poussière ekozala ebele moto nyonso esengeli ayo kamalamu pe azo ba disposition pona eleko ya ilanga oyo ezali kobanda mokolo ya le 25 mai 2025 ndenge communiqué ya Metelsat etalisi. Info lingala ya mercredi 28 mai 2025 yango ekomi na suke peuple nazaki vraiment heureuse ya représenter yango ce que vous savez que na opesa merci na Nathalie Kaila Kapenda oyo azalaki na édition peuple azalaki assisté et pas ya grâce pour banasima caméra tozalaki bongo na Alain Grégoire montage et simamaki na Fabrice Lundo journal la peuple pour na peuple ezaka supervisé et pas ya héritier mapine mbandeko botikala malam au revoir.